Ok, merci mokili mobimba mpona mwana na ngai, Nzambe ya bunzambe, puissance du monde, Bokecu na ngai, mopepe, mopepe ekosilika te, tokokufwa. Mopepe, mopepe oyo kofinga, mopepe kofunga, oh, bafingaka mvula. Bokecu ye nde mvula, Bokecu nde mopepe. Yo ozofinga mvula ezobeta, mpo ekobeta, okomela mpe mai ya mvula, eh? Botika makambo wana. Bokecu nde fe mission, nde Nzambe, eh? Lekela mulukutukutu aluko kana, eh? Me chitu ngenda ngendela mitu ya bantu. Bokecu nde fe makambo. Hey, ofinga esike nafingi nani apo? Nazokumisa Nzambe. Ngai nalalaka na butu, namonike Nzambe ye nde Bokecu ayambo. Bozwa numero na ngai: +243 81 072 93 23. Bobenga. Kisi yango oyo, kisi ya diabète ye yango oyo. Okomela cuillère na ntongo, cuillère na pokwa, diabète pendant 22 jours, diabète esili. Kisi ya VIH sida yango oyo, kisi ya VIH sida, okomela pendant 32 jours, sida esili. Kisi ya prostate yango oyo, kisi ya prostate. Bobenga, nakotiela bino kisi na DHL, nakotiela bino kisi na Lambert de Paris, nakotinda kisi, bino bokotinda ngai kanyaka na Western Union. Bozwa numero, bobenga, bozwa kisi oyo. Nazwi kisi ya sida ya bien, 32 jours sida esili. Nazwi kisi ya diabète, pendant 22 jours diabète esili. Prostate, stérilité, problème ya AVC, problème ya cancer de sein, cancer de prostate, kisi yango oyo ya nzete na biso. Nazobikisa bokono wana bien. Bobenga, kisi yango oyo: +243 81 072 93 23. Bobenga, bozwa kisi. Nga docteur de baba, petit savant, papa ya Bokecu wa yambo, papa ya mopepe, papa ya mvula, papa ya papa puissance, papa ya puissance. Bokecu nde puissance, nde fin du monde. Oboya, okondima. Ondima, okoya kondima tu. Ondima, osi ondimi. Oboyi, okoya kondima, Botika makambo wana. Bokeco aza na tribalisme te. Bokeco mweto wa Baluba, Bokeco mwa Bakongo, pende oyo amba bishi tukina Bokeco ushima, Lekela ku bintu abya kuja nshima kunyena tumve ku, Lekela yako jota ja mushindo asi, Bokeco meme kidumona bwanto muntu Nzambi ki muntu tu. Bokeco aza muntu te, aza Nzambe, aza Nzambe mobimba, eh? Hey. Kisi yango baoyo babandi soki papa mwana ngai azobe.